Leader na biso problème na biso ezali ete tondima mokumba oyo peuple apesa ça mokumba yango ezali nini ya kobengana pouvoir oyo nyonso ezali illégitime ya kobengana non seulement pouvoir oyo ezali illégitime mais conséquence ya pouvoir illégitime ezali lolenge ya mabe ya kokamba mboka parce que moto aza na légitimité te moto oyo aza na confiance ya peuple te akambaka selon volonté ya peuple te bango ete botrahir biso te mais na kati na bango deja tomonaki trahison esi ebandaki eza boye te batraître deja babimaki na Genève wana oyebi bakombo na bango na kosala publicité na bango ate balongwaki mopanzi na nzela vision oyo peuple topesaki balider nde ezalaki ete bao batikalaki bakumbi mokumba ya peuple bino na suka mpe mokumba yango peuple arondaki nio babalinga azongiselaki bango balider ascenseur mpona kotalisa ete ozali bana ya bwania oyokaka mbela na ngai mokonzi peuple opesi na candidat mpe nga na kolakisa bino ete candidat wana akoleka président ya république alekaki to alekaki te nde moke matungulu alongwe na lamuka eske lamuka ekufaki d'abord batraître oyo ya liboso ya Genève ntango balongwaka lamuka ekufaka sika oyo lelo bandeko basusu amoni ete bango mpe efandeli na bango na kati na lamuka ezozala esu malamu te parce que baza na posa bamipositionne na lolenge mboka ezotambola mabe eske oyo eza problème na biso 2023 Lisma après 2023 Ados Mojito Fumba Nous bâtirons un pays plus beau, l'emblémaire de notre souveraineté. Winda Aposa Maloba la partie na biso nouvel élan au bravé boula beaucoup quand même na milulu ndenge secrétaire structuration ya parti na installation ya ba structure nyonso tout besoin que les malembe et collaborateur ya liboso oyo alandi ngai oyo tozosala na ye oyo aza kogérer parti au quotidien oyebi secrétaire général Nabino, secrétaire général Nabiso, camarade Blanchard, tellement que Baningaba, pesa yo pote wa chef organe de base et vous allez nous laïté ezali mokuse na kobandana nous pour rappeler 27e tribune oyo leader Nabiso abinisaki. Mais vite ce qui vous takati yango. Ba o bataki 27e tribune te na ko rappeler que la tribune wana leader na biso Adolphe Muzito a KBC ba oyo bazali kokamba mboka na lolenge ya oyo toyebi ya mabe que élection il faut esalema na délai ya mbola nini 2023 à KBC par contre 2023 et les KT il faut tout kende na maponami. À la kisi inquiétude na ye kobanga na ye ndenge balobaka na lingala que azomona te basigno epai ya baoyo baza kokamba mboka ya kobanda deja komilengela po tokende na maponami na délai oyo ya 2023. Message na ye na kota na détail ya tribune etouchaki mpe baninga bisusu boza kolanda na bitando moke que baévêque mpe ya sengo balandi ndenge leader na biso akomaki na tribune bango mpe batelemeli yango que élection tous les cas ligne rouge de Oezali 2023. Et comme on dirait jeu de ping-pong, c'est quoi Loba,
et oyo baza kokamba mboka na makasi mpe bazongisa, mais le message esi ekoti. Il a dit ici que élection tokoleka ligne rouge il y a 2023 et Glissement pour 2023. déjà tokebisi que toboyi glissement esengeli mpe que biso moko mpe kati na nouvel élan to bilengela mpo na baélection wana eza bongo te yango wana bomoni ke ndenge bovandi wana oza bakonzi ya organe de base oyo touti kotia na décision oyo ya suka tobimisi esengelaki ke tozala na bino mpo toyeba bino boyeba biso mpe direction politique et puis boyoka badirective oyo secrétaire général akopesa bino. Donc tokoki kokende na bamakonomi na désordre te yango wana na engumba Kinshasa déjà totie bastructure na biso et tokaboli Kinshasa na bastructure nouvel élan oyo etali baentité administrative traditionnelle te. Donc nouvel élan pour la ville de Kinshasa tokaboli yango na 12 villes. Donc tokaboli yango na 12 villes na lolenge nini que district ya kala ya Funa ezali ville nouvel élan na bacommune nango wana tosimbi te. District ya kala ya Moamba ekomi epana biso nouvel élan ville na bacommune nango. Par contre Lukunga tokaboli yango na 3 villes. Donc Lukunga 1, Lukunga 2, Lukunga 3 et Tchangu ya Kalapé tokaboli yango na ba ville Massina et pas la nouvel élan ezali ville à part. Djili en nouvel élan ezali ville à part. Sélé en nouvel élan et comme ville à part. Et Maluku et comme ville à part. Formellement après l'élection il y a 2018 et biso toza conseiller à l'élection en AD. Biso de tokolakisa bokasi na biso na 2023. Donc 2023 nde makambo ndenge balobaka na bajargon tomilengela mpo na élection ya 2023 na bomoko na unité kati na nouvel élan. Donc na badétail te puisque basujet eza mibale sujet mosusu eza très important oyo CG akodévelopper mpo na bino mais totia kaka na mutu que 2023 nde makambo 2023 nde nini akobanda par kopesa bino merci très chers camarades parce que lelo oyebi mbula esinvité na fête na biso tobengaki ete mais ye ayaka ntango nyonso bongo donc azelaka appel na biso te parce que biso awa toyei tobengani mais mbula ayei na fête na biso sans volonté na biso yango omoni apesi biso retard oyo esengelaki tobanda manifestation na biso to mpe matinée na biso na 10h. Malheureusement na mbula toza kobanda yango na retard yango omoni topesi bino d'abord merci mpe olimbisi parce que toyebi ete lelo Kisasa ekomi somo mpona kotambola nayebi ete bandeko baye awa banyokwami mpe kozonga ekozala lisusu mpasi eza kolakisa solo ete mboka eza kotambola te eza boye te mboka etelemi parce que partout okoleka okokuta mabulu partout okoleka bamai partout okoleka bus ezali te ezolakisa solo ete mboka ezali mboka eza gouverne te nakokende na lombangu na premier point na ngai parce que tokolobela awa mingi actualité politique
mais yambo ete nakota isaete biso na niveau ya secrétariat général tango tozwaki mokumba oyo eutaki na président po ete toyeba na kokumba parti oyo tolobaki esengeli na biso na niveau ya secrétariat général to organisaka chaque mois chaque début ya mois bamatine politique oyo ndenge toyei lelo boye po ete toyeba kopesaka position na biso en tant que parti politique na lolenge mboka ezali kotambola eza boye te mboka ezotambola mabe mais esengeli na biso en tant que nouvel élan topesaka oyo ya biso position parce que toyebi awa ndenge président uti koloba tozali partout na Congo tozali parti monene parti de masse mais esengeli masse oyo ezali kolanda biso masse oyo ezali kolanda initiateur visionnaire du Congo mwana mboka Adolphe Mozito bazalaka saisi bayebaka nini oyo biso tozali kobanza nini oyo tozali komaniola par rapport ya lolenge mboka ezali kotambola na moi ya lelo mais yambo ete tokota na lolenge mboka eza kotambola lelo boyebi ete nouvel élan tozali parti politique oyo tozala autonomie na biso mais na kati na autonomie na biso leader na biso visionnaire du Congo Fumupa akumbaki biso tokota na kati na lingomba lamuka po ete na kati na lingomba lamuka tolobaki ndenge peuple apesaki balide en mission le 29 septembre 2018 bayebana kobenga na système nyonso ya Kabila système oyo enyokoli biso pendant 18 ans eza boye te système oyo efandisi biso na chômage système oyo esali ete pauvreté ezwa esika ezwa ebonga na mboka na biso yango peuple congolais alobaki balidere oyo nyonso tu bazalaki contre lolenge wana oyo Kabila amemaki mboka esengelaki basemetre esika moko mpona kobenga na ye na système na ye mais malheureusement mboka bomoni malekaki tokokota na détail wana mais puisque toza na kati na lamuka nakobanda na actualité ya liboso oyo ezali ya lamuka oyebi ete lamuka ezalaki liboso plateforme politique ntango balider bazwaki mokumba ya biso peuple oyebisaki balider okende Genève okende bobimisela biso candidat moko oyo akosala ete akweyisaka bango ete botrahir biso te mais na kati na bango deja tomonaki trahison esi ebandaki eza boye te batraitre deja babimaki na Genève wana oyebi bakombo na bango na kosala publicité na bango ate balongwaki mopanzi na nzela vision oyo peuple topesaki balider nde esalaki ete bao batikalaki bakumbi mokumba ya peuple bino na suka mpe mokumba yango peuple arondaki ndenge babalingala azongiselaki bango balider ascenseur mpona kotalisa ete bozali bana ya bwania oyokaka mbela na ngai mokonzi peuple opesima candidat mpe nga na kolakisa bino ete candidat wana akoleka président ya république alekaki to alekaki te esika oyo lokola batraitre basi babandaki na moma wana bakei kokutana na baninga na bango batraitre mpona koyiba oyo ezali victoire ya peuple nde omoni lelo oyo tozali na baye bazali kokamba contre volonté ya peuple wana bazali kokamba par défi peuple apesa bango esika te mais bazali kokamba contre volonté na ye parce que bango bazali batraitre eza boye te Muvwala muyibi Muvwala muyibi Muvwala muyibi merci mingi camarade yango omoni tango mayowana maleki balider bazongaki lisusu na mboka Bruxelles le 27 avril balider bakutani lisusu na Bruxelles balobi bon awa bayibi biso bayibi peuple parce que victoire wana ezali nde ya peuple est-ce que esengeli na biso tofanda tokanga maboko balobi non esengeli poursuivre bitumba oyo peuple apesaki biso mokumba bayibi oyo ezali victoire na ye mais victoire wana esengeli tolanda yango bino na suka po ete tozongisela peuple oyo ezali bokonzi na ye oyo ezali souveraineté na ye oyo ezali mpifo na ye yango omoni balobaki mpo tosala yango malamu esengeli lamuka elongwa plateforme électorale tokomisa yango plateforme politique nde bayaki kozwa mokano oyo babengi convention
oyo ezali kotambwisa lamuka po ete batambola te ngulungulu batambola te lokola bato baza na mayele te yango convention wana nde moto ezali korégir lolenge nini plateforme politique to coalition lamuka esengeli kotambola me na korapele bino parce boyebi ntango bazongi awa bomoni Moussa Nyamwisi alongwe na lamuka. Est-ce que lamuka ekufaki? Muke Matungulu alongwe na lamuka. Est-ce que lamuka ekufaki? D'abord ba traite oya liboso ya Genève tango balongwaka lamuka ekufaka. Sikayo lelo bandeko basusu amoni ete angope efandeli na bango na kati na lamuka ezozala esu malamu te parce que baza na posa bami positionné na lolenge boka ezotambola mabe. Est-ce que on a un problème na biso? Biso na ba leader na biso problème na biso ezali ete tondima mokumba oyo peuple apesa mokumba yango ezali nini ya kobengana pouvoir oyo nyonso ezali illégitime ya kobengana non seulement pouvoir oyo ezali illégitime mais conséquence ya pouvoir illégitime ezali lolenge ya mabe ya kokamba mboka parce que moto aza na légitimité te moto oyo aza na confiance ya peuple te akambaka selon volonté ya peuple te yango omoni ntango tozali kotambola na nsima ya balider na biso mpona kobengana baye bazali kokamba contre volonté ya peuple na bozindo soki totali tozali koluka nde kobengana lolenge ya mabe oyo bazali kokambela mboka lolenge yango ezali kosala ete pasi ekobana mabota na biso nzala ekobana mabota na biso chômage pauvreté insécurité ekoba kozala na mboka na biso mais totali ndenge na kati na convention wana balider badesidaki alobaki ete tozali na baorgane misato organe ya liboso na kati na lamuka ezali présidium organe ya mibale na lamuka ezali cellule politique. D'abord présidium yango ezali ni présidium ezali organe oyo ezali kosangisa balider lokola basusu wana bakendeki batikalaki bango banei présidium ezalaki na mission ya kosangisa balider banei po ete bango chaque fois badesidaka sur lolenge ya kotambwisi coalition lamuka et surtout lolenge ya kopesa orientation par rapport ya mboka ndenge ezali kotambola na bitumba oyo toponaki na lamuka. Organe ya mibale ezali cellule politique wana ezali organe oyo ekitani na organe ya liboso oyo tobengi présidium. Organe wana ezali kosakisa badelege ya balider. Chaque leader azali na droit to azalaki na droit ya kotinda badelege mibale po ete baconstitue organe oyo tobengi cellule politique. Bango mokumba na bango ezalaki ya koprepare badocument technique oyo kosalaka ete soki balider na cadre ya présidium balingi kokutana bazwaka badocument oyo euti na cellule politique oyo ete bango badeside sur lolenge nini esengeli na bango batravaille. Pe organe ya misato ezali secrétariat technique yango ezali organe oyo sur le plan technique administratif ezali koaccompagner coordonnateur en exercice na mosala monene oyo ya ezali na yango ya kokamba coalition to pe plateforme politique na biso oyo tobengi na nkombo ya lamuka. Na korapele te ete ebandaki na Lubumbashi mwana mboka Moïse Katumbi azwaka liboso après mwana mboka Bemba ayaki kozwa après mwana mboka initiateur ya nouvelle élan le camarade Adolphe Mozito azwaki yango na lolenge ya kafu parce que monaki tango azwaki na 3 mois ya kokambi na ye baaction ndenge nini tozalaki na terrain eza boye te mwinda na yote atangi ebandeli Moïse Katumbi camarade initiateur azwi aye kopesa na président élu mwana mboka Martin Fayulu kino na moi ya lelo coordination ya lamuka ezali kokambama nde na mwana mboka président élu Martin Fayulu Madidi. Mais kolanda esika oyo nali kokoma malamu tango ye azwi bokambi ya coordination lamuka ye nani mwana mboka Martin Fayulu président élu abengisi réunion ya liboso ya baninga na ye to na lopoto babekaka bapère na ye po ete basolola mayematali plateforme lamuka mpe mboka ndenge ezotambola base retrouve na réunion wana kaka ye na initiateur ya nouvelle élan le camarade Adolphe Mozito
balobi bon lokola tokutani biso babale esengeli to reporter tobenga baninga basusu parce que toza banei esengeli ete tozalaka ntango nyonso biso bonso aconvoke ya mibale base retrouve lisusu kaka bango mibale na initiateur ya nouvel élan aconvoke réunion ya misato base retrouve lisusu kaka bango misato na initiateur ya nouvel élan le camarade Adolphe Mozito sikalo motuna ezali boye est-ce que esengelaki na bango abandonner la muka to esengelaki bakoba bitumba wana ya la muka bango balembaki te balandaki nzela oyo bouti koloba wana ya kokoba bitumba ya la muka parce que mokumba wana eza ya bango moko te eza ya biso peuple nde topesaki bango eza boye te bango bazali kaka oyo balobaka na lopoto baporte étendard bakumbi kaka bendele wana na bitumba ezali nde ya biso oyo tofandi awa mpe oyo tozorepresente 100 millions de congolais ndenge tozali awa mais ntango bamoni bongo dabord nalingai kobosana eloko moko ya motuya décision liboso coordonnateur azwaki alobaki na badelege na balider na ino botindelanga bakombo ya badelege na bino mpo ete baconstitue cellule politique oyo ezali deuxième organe oyo ekitani na organe oyo nabengi présidium na bango bonso moto atindaki kombo ya badelege kaka initiateur ya nouvel élan tolobi le camarade Adolphe Mozito ndeko bemba atikala kotinda kombo ya moto te kino na moi ya lelo Moïse Katumbi atikala kotinda kombo ya moto te kino na moi ya lelo donc cellule politique ya lamuka bandeko esengeli toyeba yango efonctionnaka kaka na badelege ya le président élu azali mibale na badelege ya nouvel élan initiateur Adolphe Mozito efonctionnaka na bamembre 4 au lieu de membres 8 ndenge initialement ezali prévu wana esengeli to retenir yango mpona koyeba suite oyo naza koya kopesa na masolo oyo ndenge tozosolo ntango aconvoke balider nyonso wana amoni te bazoyaka te en tant que coordonnateur azali porte-parole ya présidium asali mokanda oyo biso nyonso tomonaki awa asali communiqué na ye mpona kosala constat alobi uta nakomi coordonnateur ya lamuka nabengisi bareunion misato namoni ete ndeko Chilombo azali kosala na ngambo kuna na makambo na ye oyo abengi union soki salite soki komboli babengaka wana union secret voilà donc bango bazalaki très engagé ndenge balobaka na lopoto bazalaki na activisme ya makasi na union secret wana oyo ndeko Chilombo acréé mpe bango moko lelo oyo bazomibenga ba cofondateur to mpe babandisi ya union secret mais tango coordonnateur asali communiqué normalement lokola ye aza na décision te décision ezali na présidium aye koconvoke apesi nano mitindo na cellule politique parce que nalobaki cellule politique une semaine avant présidium se réunit yango nde se réunisaka mokitani ya parti na ye nde azali coordonnateur ya cellule politique aconvoke cellule politique to se retrouve na cellule politique kuna kaka bato banei ndenge nalobaki awa na bato banei wana badelege mibale ya nouvel élan to mpe ya initiateur Adolphe Mozito badelege mibale ya initiateur to mpe ya président élu 4 membres reporté tosali coordonnateur ya cellule politique asali appel ya mibale 4 membres asali appel ya misato 4 membres esengelaki totika biso tozali kosalela basentiment na baapeti na égoïsme ya balider songolo topakala te tozosalela nde oyo ezali volonté oyo ezali posa ya peuple eza boye te yango omoni cellule politique apreparaki mosala na ye ndenge convention ezali kopesa ye ndingisa asoumettre yango epai ya balider balider ntango baconvoke réunion na bango base retrouve lisusu kaka mibale comme d'habitude yango omoni bayeki kosala communiqué final ya président oyo biso banso na banza ete tolandaki yango oyo balobi ete baprendre acte
selon article 3 il y a convention à la Mouka, il y a retrait volontaire, il y a Ndeko Bemba, Ndeko Moïse Katumbi, na bitumba oyo ezali à la Mouka. Est-ce que biso neto bengani bandeko wana na la Mouka? Babengani Ndeko Bemba, babengani Ndeko Katumbi. Lokuta monene. Parce que tango bazwaki mokano ya kokende ko accompagner Ndeko Chilombo, bazalaki bango moko. Bazalaki na leader ya nouvelle élante. Bazalaki na président élu te. Ezalaki mikano oyo ya bango moko. Va décider, peut bailler à la grande surprise. D'ailleurs, il y a pas de décon à bango parce que bazala ko za bango na ba réunion oyo ya président en terme ko batika la koyate. De comme mosusu alobaki ngai esika nazali réseau ezalaka te moyen na bimate. Mosusu alobi te ngai nazokende kotala bilanga. Osutuka tomona bango wana ba réseaux sociaux loko le bomba kali sous vérité te bango wana n'importe ya Ndeko Chilombo bazokende kobeta. Mais ya soni ezali nini? Nathalie Salibino a été batikala jamais, alors jamais kotinda bakombo ya ba délégué na bango na cellule politique. Oyo azana preuve na lancé défi awa aye la biso accusé à déception. Oyo bayaki kotika kombo ya ba délégué na bango na ba service ya coordonnateur pour être ba délégué na bango faire partie à cellule politique. Na lancé défi. Oyo amoni était azana preuve accusé à réception on a yebi ndenge nini makambo ele kaka. La kisabiso yango ba réseaux sociaux ya tomona basangisi bakombo ya bato balobi bato wana oyo baza bamibengi bamembre ya cellule politique abusivement d'ailleurs parce que Nathalie Sawa ete batikala jamais kozala bamembre ya cellule politique pendant la coordination ya mwana mboka président élu Martin Fayulu baréunir bango balobi ete bazoconteste communiqué ya présidium tala lolenge soni esili na mboka na biso bandeko comment bino bato oyo bozali organe oyo ezali subalterne kobenga yango bongo organe oyo ezali na se ya organe ya likolo bokoki kokende koconteste décision to acte oyo organe ya likolo ezwi. Est-ce que bandeko ya mayele bazali awa bandeko batanga bakoki koyanola biso na esika wana? Est-ce que makambo ya bongo ezalaka na leta? Organe ya se ekende koconteste organe ya bakambi ya likolo na banza ete soni esili na mboka. Non seulement que bandeko wana baza na ni qualité ni droit, mais ya kokamwa ezali ete baza kokende kolinga koconteste pas prétendre koconteste décision ya présidium. Mais esengeli batuna ba leader na bango mpona nini ba leader na bango bango moko bafandi ni bazoloba eloko te. Bato ebele babimi mosusu azomibenga pasteur basusu bazomibenga bakombo kilikili bamibamba mpona kofinga basango. Mais bandeko oyebi ete bibilia solo eloba makambo malamu parce que ngai natangaka bibilia babai na ntango ya suka bato bakobima bakomibenga bapasteur bakombo kilikili mais tokoyeba bango na bilembo lokola bafandi na kiti ya bokambi oyo ezali illégitime lokola bazolia misolo ya biso peuple contre volonté na biso balingi kozoba biso lisusu malamu balakisa ete église catholique me azali kosala lelo ezali lokuta na banza ete esengeli société civile mobimba awa ezali mbela tozolance na bacorps intermédiaire wana parce que ya kokamwa na profite mpe naloba yango ntango kabila azalaki kosala mambungu awa tozali komona basociété civile kiliki awa na badéclaration kobima koloba bajene bozali awa mama bozali awa Vamos,